Mokili makambo, mokili mutu pasi, mokili somo. Balobi tambola mokili bandeko nanga omo na makambo. Eza na ba makambo susu, soki oza na yo enfermé na ndako na yo. Soki oza na yo na ndako to okindaka na yo musala. Ba makambo susu okomona ngo te. Ba makambo susu okoyeba ngo te. Me, tambola kaka. Bima na yo kana tongo lobi kino lelo penza. Na osala gymnastique, na osala exercice ya kotambola ka. Kwen oyo ti kwen kuna. Ti oko silisa. O, na oto lo baka dan 2 heures di tan. Hein la famille. 2 heures di tan e pamba. O zonga nanda ko na makambo ebele. Ebele. Na kilelo oyo zana batu mosusu ko ya ko relato yo histoire. Hein? O yebi yete. O yebi ata moutou na makolote ya histoire azo relate yo. Men azo relate yo kaka. Donc pona ko yebi sa yo kaka keno. Na mokila lelo. Stress ezo eza ebele. Stress bande konanga eza ebele na niveau moko pas possible. Bande konanga eza moto. Makamboza ya kobeba, makamboza ya kuinda. Gingombe na mwasi na ye merdi. Bande konanga ya toro balobi eye mabe. Eye penza mabe bande konanga yi. Yango na Kongo na biso kozala star. Soki olingi ozala na popularité, soki olingi ozala na batu, oyo ba bandu betela yo maboko, tie yango na motu ke no, tango ba bandu betela yo maboko, ka le même batu, ba kozala batu liboso, ya kosambwisa yo na niveau moko pa possible, ba kozala toujours batu liboso, ya kolinga kokweisa yo, eza bongo. Peut-être ceux qui ont yébani na yo te, ata ceux qui ont sala di sala sala na yo, moutoua ko ya ko beta li solo a koza la te. Parce que o yébani te, mais ceux qui ont déjà na popularité. Donc, mi so nyon so zo tala kaka yo, makam nyon so pa nyon so ko sala, bako lande la yo, na ndenge moko kaka ya mabe. Sali, sali, cher Boutchou, sali, cher abonné, sali, cher connaissance. Salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, Yalelo Penza na meme libino papa Guy Ngombe. Na moi sinaye merdi. Nini zo leka na vi ya papa ki Ngombe, makamu nini esali keno lelo to ya kobeta li solo, makamu nini esali penza keno lelo to ya kotia bango na miniature. La famille, avant to kota na mwa makambo na biso ya lelo, eko zala bien nanu na ya kosensibilize bato. To yebike, chaque fois que to sala ka ba emisyon, to tia ka ba video ya sika, bato pe ya sika bako taka. Batu pe ya kala o nanu basabonate, basabone, eza bongo. Donc, pona batu asika, en tout cas si c'est la toute première fois, ya koko tapinza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse pas possible, chaîne moko ya ba information somon. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosa la biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bande konanga kande na lobaka ezalaka toujours bien ce que zolandaka biso zala penza ya kovanda bisika nyonso zolandaka biso zo penza kiti na yo ovanda tango zo vanda kawana tia mwa mai na yo pembeni tia mwa jus na yo pembeni tia mwa sucre na yo pembeni kote mosusu kandenge kendaka kote mosusu kandenge salaka kote mosusu kandenge boye baka bande konanga et que zala bien tale la peur so que moni kenon ezanango tongo na rosenga yo na pete nyonso kota olia petit déjeuner na yo so que moni ke ezanango midi en tout cas na kitoko nyonso na rosenga na yo kota penza olia repas préféré na yo so que moni kenon ezanango pokwa Étoile Lune Inès TV a rosenga na yo kota olia repas préféré na yo na système moko ya
toko. Mama Mae 2024 Gav Ger to Yelibino solution. Bon n'a pas problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes. Gav Ger to Zalina solution. Yo oyo okota ménopause atana 65 ans na Gav Ger oko simba mwana e bongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bosani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis. Bossa ya moi si et kima yo qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali l'oposo vergetu ma bengi nduta bouton tache acné Gav Ger ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba au teli talendenge bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman takana des jours ya pamba omoni changement total bona maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gav Ger bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa ozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gav Ger solution ya santé na yo. Kandenge touti ko beta masolo ya Gav Ger, la famille Gav Ger ayé na lobiko. Gav Ger ayé ko ye bisabino keno bika na yo libela. Nini etungisaka yo? Maladi nini bandeko nanga etungisaka yo? Maladi nini na nzoto na yo ezo sila kate? Na minito yo na eko senga na yo kota benga Gav Ger la famille na système moko ya bien. Kuna penza ekozala nango bika libela na system moko ya kitoko. La famille, lelo toye lisusu na papa Guy Ngombe. Toye lisusu ka ndenge toyaka. Na lobaka toujours, soki ya koloba eza, toko ya koloba. Soki pe ya koloba eza te, mwayen pe to loba eza te. Eza la kabongo. Donc soki bomoni biso, seke ya koloba eza. Ebele ya batu to utaki kolanda mafinga matakita ya ex mwasi o babota na ebana ya papa na biso Guy Ngombe. Ayaki kosabola Guy Ngombe na niveau moko pa possible. A sabola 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 papa na biso Guy Ngombe. Mais eloko na sepela na kote na bango ezala na mwasi parce que toyebike mwasi ya papa na biso Guy Ngombe merdi azala ka pe comédienne ezala ki na bata moko ya kabi ayaki pona ko sabola Guy Ngombe alors ayaki ko sala keno merdi ayaki pe ko répondre ya kabi ye pe ayaki ko sambwisa ya kabi ebele ya bato basepela ki na réaction na yete ebele ya bato kutu balobati keno ya za mwasi ya libala kandenge bafinga ka papa Serge. To mona ka papa Serge bazo finga ye. Mais jamais to mona toto yo ka mwasi na ye aya ko répondre. Alors ba te belé ba sepela kité ba zongisa ye penza na nzela ba lobi non mbala sima ata soki ba ye ko finga mobali na yo vi ka za star boti ka bango na bango baza ba collègue ba finga na ke yo mwasi oya ka ko répondre. Alors na makambo mosusu ele kaki en tout cas la plupart de gens déjà s'attendait à ce que la femme de notre star, de notre comédien, Guy Ngombe, yépe akoya pour n'a répondre. Mais, heureusement, parce que je ne peux pas dire malheureusement, heureusement, aya qui n'a eu répondre te, a garda qui n'a eu silence n'a eu, et puis ma kambouana, isa la kinini, et ya qui ko sila. Ma kambou, oye sali que non, le loto ya ko beta li sousou li solo ya papa Guy Ngombe. Tota ki komona na page na ye, soki bokoti na TikTok, mwayena memela bino video wana ezala kite, nga na tiaka ba video ya batute. Eh? Don na o landela mibeko ya YouTube kandenge kendaka. Ba video ya batu ekri, la rabiso ba problem,
yango bande konanga moyana memela bino video wana ezalaka te na prefera kananga na kote nanga kandenge ezalaka na beta nanga na tale la bino na ya kobete la bino li solo na compte to na page ya TikTok ya papa na biso Gingombe soki bokoti kana TikTok okomika ka Gingombe la famille bomona Gingombe na mwasi na ye baza ko bina batie muziki bande konanga bazo bina loketo matakita bino moko boyebi papa Gingombe azalaka mutu moko azana mwa mwa munene mwa santé matakita na ndenge moko ya bien santé ya kitoko makamnyon sotokos sikoyo abandaki na iko bina kande to mona ka mutu nyonso azo bina yepe abandaki ko bina bini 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 ye ale ba video wana déjà batu babandaki ko commenter à partir à TikTok tango batu ba commenter à partir à TikTok bande ko na biso mosusu bazui ba video wana ba ekoti yango na page ya Facebook batu ba sala ba commentaire moko bande ko nanga pas possible nde bande ko na biso mosusu ka ndenge to tiaka ba numéro bande ko ba ekoti ndelanga ba video nga kutu na yebaki na nga te ba yeko tingi langa ba video oh mama etwaline tala nanu atabino moko eske ezalaka bongo papa ya bana yo star mobimba yo papa mobimba bibina bina eske ezalaka bongo bande konanga na kota ki penza na landa pe video wana mwasi na mobali ba obina na bango mobali nde abandaki après moi si a eko rejoindre ye ba komi na bango ko bina bazo seka tala ka ndenge zalaka bande konanga suko batu ba komi ko se plaindre na koti penza na ba page na ke penza ko tala e belé a batu ba fingi surtout papa Gingombe ba fingi ye bande konanga na yoki na nga nzoto manili kande na lobaka nga de nature na zalaka muntu a bifinga finga te na finga kananga batu te moyen pena répéter ba ma finga wana ezate je m'excuse hein parce que soki na komi ko répéter yango c'est comme si na komi pe ko finga papa Gingombe na pesa ka mutu nyoso respect za la mwana muke za la mukolo en tout cas wana ezala ka nature nanga na pesa mutu respect ba fingi ye na niveau moko bande konanga bokoki ko imaginer te yango na eko tuna nanu hein ba makao mosusu kande na lobaka iza ba makao mosusu foto loba soki ya koloba iza to loba soki pe ya koloba iza te to loba te kobina na ndenge boyebi papa gi to yebi ke aza un homme mature un homme responsable papa ya bana to lobango ka bongo asi akoli aza mwana mukete parce que mwana muke eza batu oto ko tiko benga aza moins de 18 ans aza nanu majeur mais soki mutu deja l'âge de 18 ans aza mineur eza na batu mosusu ko tous les hommes a jui diplôme d'état na ye alobi nga na obala na otanga et c'est sûr a bali avant dissiper moi si na libala côté mosusu azo sala côté mosusu azo tanga batu ebele to mona mibale ebele à l'âge de 18 ans a bali a komi pe responsable yango to robinga papa papa gina biso aza papa moko responsable asi akoli aza mwana mukete et puis on top of that papa na biso aza to binga nani aza pe star hein aza pe star ya mboka na biso siko yango na lingina to na la famille kobina et pekisama na batu mosusu to batu nyonso bazana droit ya kobina ezala ba musique gospel ezala ba musique profane na ndenge bomona ka papa Gingombe aza permis ya kobina to aza permis ya kobina te wana eza mutuna parce que comme batu ba oloba otango azalaki na mwasi na ye ya kala wana kutu azalaki responsable azalaki papa moko ya mayele depuis abala merdi akoma na ye ka papa moko boye boye ba mo ba komi ko hein koti ya bande konanga moyen a répéter ba mo wana ezalaki te na oye bate ndenge za boye papa Gingombe aza permis ya kobina aza permis ya koyemba to aza permis te bande konanga kana ba commentaire tande na lubaka numéro nanga yango wana afiché soki omoni ke non na kote na yo peut-être ou kokanayo ko commenter tellement que zana makambo ebele ya koloba
numéro nanga yango wana benganga tindelanga message soko bengi moniki na oyamba yote tindelanga message na répondra kanangai ata soki otinda ki message na butu tono la mkatongo. Je m'excuse, en tout cas, nazalaka toujours l'habitude ya koya ko répondre. Ezalaka bongo. Maintenant, bo tinda ba message en tout cas na boyi boya ko finganga, to boya ko finga papa gina mwasi na yi. Wana na permettra kate. S'il vous plaît. Donc tinda message na yo kana ndenge moko ya bien to ko solola. Kane to sololaka, hein? Bande konanga, comme d'habitude, nga pe nazalaka toujours na ba point de vie na makam nyonso. Point de vie nanga pe ekozanga te. Mais avant la côte, on a le point de vue nanga et que ça l'a bien à nous, n'aya qu'au sensibiliser et n'aya kandenge zalaka tellement que na linga ka sensibilisation hein. Na olinga na nous bande konanga na pesa ba matondo n'aya qu'au pesa pinza ba matondo nanga na sponsor na biso officiel sponsor na biso oyatika ka biso te sponsor na biso oyazalaka toujours et encore et longo na étoile Nest TV. Na tangwa pasi, na tangwa mawa, ya zalaka toujours na biso. Na pesiye, ba maton de belé, na kombo ya Jésus Christ de Nazareth. Ba maton do nanga ebele, na ye moko docteur Olivier, ya Gafkeur, pour na confiance, hein, confiance surtout. Na pesiye ba maton de belé, kandenge zalaka, na système moko ya kitoko. Bambo tenanga na Linda Bukulu mwasi Nzambe mwasi kitoko wapi bambo tenanga na madame Judith Diampoviza bambo tenanga na madame Marie José Chala mwasi kitoko wapi na pesi bambo tena yemoko mama Céline Kabakaba hein eza Kabakaba oya Kabakaba ti me mama Céline Kabakaba depuis Gabon na pesi bambo tebeli aye pinza asikisaka nga mingi voilà na pesi bambo te na ba mama nanga chéri bango pe babenga nga ka ma fi chéri na pesa bango bambo te mama Tina Sambia bambo te na yo mama Titi bambo te na yo mama Josephine bambo te na yo mama Germaine bambo te na yo mama Eugenie Zamanga na pesi bino bambo te kandenge zalaka bambo te nanga na ye moko madame Vicky Mombonzo depuis Sénégal na pesi yo bambo te bisika nyonso ozo landaka nga na système moko ya bien bambo te na bino nyonso hein ata soki na mentionné kombo na yo te omiye belaka kino Étoile Nest TV alingaka biso mingi. Batu mosusu mwayena masyone ba kombo ezate. Pourquoi? Parce que na mona ka kombo na ba commentaire te. Nga la sepila ka soyi na mona mona kombo na yo. Chaque émission na mona mona kombo. Soki ka kombo na yo ezalaka. C'est ce que na ba place e belé. Li banga. Ba fouti la kango. Mais chez Étoile Nest TV, présence kaka na yo na ba commentaire. Ata soyi osa la commentaire te. Tiaka ba cœur. Madame Vicky Mombonzo ye mingi mingi ezalaka ba cœur na ba cœur. Hein? Ataka batyo na monaka monaka kombo na yo soki na komika komona yo moko osepela na système moko ya bien voilà. Je m'excuse hein moi mungongo mikolo ezo tungisa ngata la kaka ba changement ya ba climat ici ebandi donc na système moko ka ya bien faut ko mela kande ba maya moto na ba citron hein. La famille point de vue nanga kandenge na lobaka na ndenge moko ya bien bon kobina est-ce que petit sami na moto ah la famille et ça na makambo sous peut-être na oti koloba peut-être kolata bilamba otolataka eza na ba age mosusu oyo ba bilamba mosusu okoti kolata ngote eza neti ba biloko mikuse deja na mwasi soki okomi dans les trentaines. Déjà ba bilamba wana mikuse bilamba oyo zo serré yo makasi ezo la ki sa penza nzoto na yo ekozala lisusu bien te na côté mususu ba papa soki déjà papa a komi dans les quarantaine monika ndenge to mona ka baba mibali mususu balata ka batai bas déjà papa o komi dans les quarantaine oza déjà na bana donc et la télé a bien ya yo ekozala olati moi jean na yo ou enfilé très bien au tie moi tricot likolo soki pe moyeza moi polo na yo na ndenge ka ya bien bataille basse wana te parce que oza déjà papa responsable aussi au coli déjà wana penza peut-être côté wana na koya kolobate non
en tout cas côté habillement il faut tout talaka ce qui peut-être to mona ki atana ba film ke papa na biso gingombe aola tabiloko moko to batai bas moko boye ezangi mutuna makolo oui to ko yakolobila mais kobina en tout cas ngana omona nanga problème ti est-ce que boye bike kobina wana ezalaka sens mosusu ya ba exercice o ba tuebele ba yebaka te ka kobina batu mosusu ezalaka exercice bazo sala sans le savoir ezo longola pe ba graisse matakita o ba tuebele ba yebaka na bango te donc eza sens mosusu muto sala exercice et puis kobina moi sina mobali ba obina problème ezani baza libre za vina bango batu mosusu baganisaka ke non soki na bali soki muto abali c'est fini fois za la série série te yango bomona ba mabala mosusu e community ba podium ya ba catch ba moi sina mobali ba komi kobunda est-ce que boyebi ke ba makambo wana ya kobina ensemble moi sina mobili na mobali e matisaka pe a fonction bolingo boyeba kango mena kala wana ba mama na biso na ba papa na biso wa ndo sala makambo wana te yango bomo na tana ndaku ba papa mingi na ba mama bazalaki neti hein ba na ba film moko boye enemi na ndaku mena kilelo oyo moi sina mobali ba komi ko sala makambo nyonso ensemble ko bina boye netika ba TikTok ye ba obina netika boye moi sina mobali ba koti ba emission bango nyonso mobali opesa ba conseil moi sa opesa ba oseka e okende pe bien au moins na pe affection na bolingo wana matakita ndenge baza boye papa gina moi sina ye baza na ndenge na bango ya komimela bolingo soki ba moni ke non ko vanda ka boye bolingo na biso ezo kende liboso te mais soko to komi ko sala makambo biso nyonso ensemble rendez-vous à ne pas manquer le 19 mai 2024 au stade de Martyr avec le pasteur Moïse Mbiye. Bienvenue, welcome, caribou kwa wote. L'invitation est cordiale à tout le monde, la famille dont moutou nyonso openza. Azalaka na posa okota na mozindo ya prière. Rendez-vous le 19, la famille, na stade de martyr avec le pasteur Moïse Mbiye. Jour wana bande konanga, adoration sur adoration, louange sur louange. Jour wana batu oyo babelaka batu oyo bakota ba jeune na ba jeune ba priya ba solution ezate mais jour le 19 la famille et kozalande somo stade des martyrs est-ce que vous êtes prêts est-ce que vous êtes prêtes wana to romona na kaka le 19 mai na stade de martyrs avec le pasteur le plus grand pasteur surtout de la République démocratique du Congo na stade des martyrs